Édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. oyo ngai jani bakunga na sali te mpona lukela bino basango olobela te poli tolobela oyo te batika biso tofanda basala eloko te ezala ebimi ezala oyo basala eloko apportemone autour akinanga mobali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ayakale yanango mpe yabe mbote na bino banso oyo lisusu libaku malamu ya kolanda magazine na bino information générale tolobela Congo na biso oyo ntango nyonso tozalaka na esengo ya kopresente bino yango le 14 février bamure ya monde entier bafetaka Saint Valentin oyo ya turu oyo ezalaki ya koyinda kuna na Pacific Palace esika yapi bamure nyonso basanganaki na occasion oyo ezalaki offert na ye moko honorable Paul Bindu Musambali l'unique, le véritable et le vrai papa social apesaki cadeau na bamure nyonso bakota na kati ya Pacific Palace gratuitement ezalaki ya koyinda samzola meso tatel bende soin azalaki wana mpona compte ya magazine tolobela Congo na biso. Eloba batali falansi ya chose promise chose faite awa na Pacific Palace ndenge kaka ye moko honorable Paul Bindu Musamba le meilleur et le vrai le véritable papa social alobaki entrée kozala nango gratuite na kata Pacific ezalaki ya koyinda na ndenge mukete batu batondaki bore tondi na ndenga mukete autour de la piscine batu bazolia bazomela bamure ya solo solo baye ko fêter Saint-Valentin na occasion ya 3 ans ya Pacific Palace oyo ezali l'unique et le seul site touristique na kata Congo RDC oyo ezala ba norme internationale na ndenga mukete musique ya solo solo ebetaki tade de motikile kote kosika kaka ndenge balobaka kosekesekisaka honorable Paul Bindu Musambali abongiselaki biso bacteria ya solo solo wana tomonaki présence ya ye moko ladi esobe vide loin micho oyo bazalaki wana mpona kosekisa biso na ndenge ya mokete bayimboka basepeli babini banzembo balie bameli ambiance ezalaki kitoko ndenge kaka ezalaki 3 ans ya Pacific Palace kafumba na gâteau ekiti bayembi joyeux anniversaire boyoka nani eloko oyo. ezalaki na ndenga osakana te bayimboka baamure ya solo solo oyo baye ko fêter Saint Valentin na kati ya Pacific Palace basepelaki na ndenga mukete esengo eleke bango tellement bakokaki kokanga esengo na bango te ba manifestation liboso ya micro ya magazine tolobela Congo na biso bien c'est kitoko fête des amoureux en plus lelo la fête ya biso ya 3e anniversaire ya Pacific Palace donc makambo eza kitoko nyonso peneza bien lelo honorable vraiment sala musala kitoko wana na poste na nga donc plus eza pas na misala na ye to baza pas na misala ya millionnaire donc na occasion oyo faveur oyo asali na bamore en tout cas boss zama pambola ye makambo ekende vraiment
le véritable papa social oyo ozalaka na souci ya bayimboka basepela tala ndenge offrir biso ka fumba na cadeau ya kokota na kata site touristique oyo tozana ngo ya solo oyo ezana ba norme internationale na ndenge ya ofele tolie tomeli bayimboka basepeli bayimboka babeti dance boyende ezalaka honorable solo ezande oyo azali kosala makambo ya bien makambo ezali komonana na miso ya bato biso magazine tolobela Congo tokosenga kaka na nzambe mozalisi ya likolo na se abatela yo apesa yo bomoi molai po okontinue kosunga tala kaka honorable Paul Bindu Musambali Oseya Grolo na komi na Kasavubu sur avenue Victoire ezalaki likambo ya pasi pe mawakokuta papa moko ya mukolo akoyi abungisi bomoi na ye sur place bayimboka oyo bazalaki nzinga balobaki na micro magazine tolobela Congo na biso samedi la meso tata libanda soin azalaki wana tozali awa na komi na Kasavubu na avenue Victoire oyo bozali komona tata oyo alali pongi te kasi abungisi bomoi na ye selo bato bazalaki nzinga balobaki papa oyo azalaki moleki nzela akomi awa nzoto ndire ezali malamu te asengi apemba alali mwa moke avant ya kolala asengi na bato bandako lekanga na balukele mwa eloko balia kasi nde kaka tolobaka na Congo bakristo tolingani te bolingo ezalaka te mutu moko te ayokaki mawa mpona kokabela tata oyo mwa lipa to mwa biscuit tia na estoma papa abungisi bomoi na ye esali pasi batemoin ya evenema bazangaki maloba te balobaki na micro ya magazine tolobela Congo na biso ngai babengi ngai avocat ya propriétaire ya maison Anamex nakomi nameki kose renseigner mpona koyeba source nini akweli ndenge nini akufi ndenge nini nakuti bandeko na biso ya la police bazawa bien entendu OPJ bazali censé mpona koidentifie nameki koidentifie nameki koapproche tant que collaborateur ya justice donc OPJ ayebisi na bino akwei akufi abandaki kotambola il semblerait même que non abandaki kosengasenga koalia je sais pas moi. Donc voilà un peu la situation. Là je ne saurais pas aussi vous décrire nayoki kaka ndenge ozosala interview awa donc aye vandi wana na ndenge kwa place esali pasi esali mawa komona papa kokufa boye na kati ya nzela un papa responsable toyebi ke papa oyo azangi bana te papa abungisi bomoi na ye na nzela boye tokosenga na bino bafamille soki oza na ndeko na ozali malade kopermettre ete abima na nzela kotika ete atambola ye moko tala ndeti boye papa toyebi te abande kokende hôpital autaki wapi azokende wapi bakestion ebele eyebani te papa akufi kaka boye papa akei papa tiki mokili na biso tika ete nzambe mozalisi likolo na se ayamba molimo ya papa oyo na kimia magazine tolobela Congo tokolobela Congo na sport mikolo oyo na kati ya linafoot eza ya koyinda na ndenge mokete mobulu ezali kopesa makuna Clara Sasa mwasi ya pembe alobeli Butumbu ekoti na championnat national ya République démocratique du Congo. Selon ba sondage moko ebimi a réalisé que 97% ya ba supporters ba pesi mukongo na championnat national. On a manque d'organisation sur tous les plans. Est-ce que conflit à FC Renaissance du Congo ekoki ko perturber championnat national? FC Blessing na FC Renaissance du Congo balingaki babeta mokolo ya dimanche 13 février na Kolwezi. Ba pousi yango pendant que ba équipe mususu eza na 17 journées. FC Renaissance aza kaka na 14 journées. Oyo eza incroyable Sa Majesté Sanga Balende. Ye aza kaka na 11 journées ya pamba. Don Bosco na DSMP bango mibale baza na 13 journées. Kasi ba club nyonso mibale wana bazobeta kaka te. Eza mawa penza. RCK na ASECU ya sport babetaki mokolo ya dimanche 13 février. Na 28e minute déjà bazalaki komene RCK na Biampongo. ASECU ya sport na Racine Club de Kinshasa bayaki kosala match nul na dernière minute ya temps additionnel grâce ya Bi ya Malonda. Linafoot il faut à revoir na nubiloko mususu surtout na point ya respect ya calendrier ya ba match.
match elandanaka pe na ba forfait ya pamba. Tozoboya ete ba équipe ezonga nsima. Ye moko permettre nde akoki kosala ke championnat ekende liboso botika kozwa ba raison ya ba trafic aérien ya biloko mususu. Ti sikoyo Mazembe V Club, Lupopo Simba, RCK Chiku, Lubumbashi Sport, Étoile du Kivu, bazaka kana 17 journées, bakomi wana na moyen. Championnat munene oyo eza na 4e place na Afrique. Eza na droit ya kozala respecté. Na niveau ya likolo, soki club moko eza prêt ya kobeta match te, bakitisa yango na niveau ya C. Ba supporters bazosenga kaka na bakonzi ya Linafoot basunga bango bayeba ete na kovivre phase retour na kopusa ba match inutilement te. Biso magazine tolobela Congo na biso tolobi. totikala kaka na sport. Paul Bonga oyo azali premier international africain oyo abeta Ligue des champions européens akomati na demi-finale abetaka na club ya Standard de Liège kuna na Belgique azalaki joué ya SMP Motema Pembe na ba 1962. Clara Sasa mwasi ya Pembe apesi ba détail. Kombo na ye Paul Bonga l'international africain ya liboso oyo akomati na demi-finale na Ligue des champions européenne en 1962. Azalaki ancien joueur ya Dering Club Motema Pembe. Paul Bonga l'ancien international congolais abeta Ligue des champions en 1962 na Standard de Liège. 16e de finale Standard de Liège affrontaki Frederic Star pe asimposaki na aller et puis retour na score ya 2-1 match aller et betamaki na Liège na 2-0 et puis match retour na Norvège na 2-1. 8e de finale Standard de Liège azalaki kosala kaka ba exploit babetaki na club finlandais du AK Falkakoski na score ya 5-0 match aller na Liège et puis match retour ezalaki na Finlande na score ya 2-1. Na quart de finale Standard de Liège akutanaki na Ekase du Glasgow Rangers. Et puis na quart de finale Standard de Liège akutanaki na Ekase du Glasgow Rangers. Standard de Liège alakisaki grande puissance na kosimposer na 4-1. Ale ezalaki bongo na Belgique ayebaki na koleka na 2 doigts ya éliminatoire na sima ya défaite na ye na 2-0 face ya Glasgow Rangers. Na demi-finale Standard de Liège affrontaki les géants européens ya Real de Madrid. Standard de Liège ayebaki na kokende kobeta na Madrid pe kuna nde bazwaki correction ya 4-0 pe na retour na Belgique bazwaki lisusu correction ya 2-0. Bosimba ke parcours oyo nde esali ke azala africain ya liboso oyo aponamaki parmi les 11 meilleurs joueurs du monde na 1962. Dering Club Motema Pembe nde Paul Bonga auta. Bravo DSMP po bimisela biso meilleur joueur du monde. Ba changeaka histoire teo. Biso magazine tolobela Congo na biso tolobi. Na espace na bino ciel ouvert kati ya bato bakatana misapi magazine tolobela Congo to yabaki Klalingwala o bazali kolela pe bazali ko réclamer ba droit na bango ya mabele oyo eza kuna na Oasis ba imboka o bazali ba konti bazali ko diriger mboka oyo bazoluka koboto na bango yango. Samzo la meso tatel ben de soins a signé reportage. Binote na cadre la droit cultivé na bino to pesi bino 2 hectares. Tobi iyo. To suis 2 hectares. Tobi mete mais tout ça la justice. Donc quand tu fondes la justice, tu fondes la république conservateur na société Taylor. Tu plaides qui est bosso pour la mesure conservatoire pour te montrer que non, spoliataire, bazala qui par-ci par-là pour la spolier. Yango tu plaides qui sur des mesures conservatoires na tribunal ni bosso azuzi. Si ma biso jugement et gobima. Jugement yango pour la bloquer spoliataire. Tu peux ça ma jugement yango. OK. Alors, en tout cas, papa journaliste, ngai na sela ka mikanda. Mon côté, pour assignation au to funda ki yango. To fundi société Taylor, to fundi République démocratique du Congo parce que na cadre ba droit de jouissance au Tolobaka, ezaka isika ba koko na biso bazo sa bilanga. Bazo kolona, bazo sa pêche, bazo sa cueillette et sikawana. Tikotango pesa mo moto mosusu. Biso tozana susu sika ko sala pêche te, ko sala chasse te, ko sala ba bitambu te. Yango wana nde na contrepartie il y a droit wana des sociétés oyo abaki to continuer ko sambate à signaler biso protocole d'accord nde to zui 2 hectares. 2 hectares to bité photo mais mango pas zuzi. To ke na voyer bisango parce que
Les autres ont signé boye, lobi bobaluki, lobi okuno bobaluki. Tiens, tout ça le protocole d'accord. To memi yango e pas juge. Donc to senga li boso ba mesure conservatoire. C'est-à-dire le corps exfoliateur baza par-ci par-là, on a kozwa yango yo mo chef na l'action tala banda on est tombé. Donc sans to comment pas suscité nyonso elo mo ngo tikala wa ezati. Alors juge a prononcé jugement. Baza notifié bango nyonso ba cacher na bango yango. Alobi boye. En conséquence, ordonne la suspension des travaux et d'attribution des terrains et des numéros cadastraux si les sites querellés renvoient la cause en projection à la diligence des parties et réserve des frais. Alobi boye. Yambo biso to kota na muzindo ya kusambisa makamu na bino. Topekisi nanu. Mutu moko apesa mutu lupango kuna te. Mutu moko pa pesa ba numéro cadastral kuna te yo conservateur boye pas na procès. Pour na procès conservateur pas ali. Yeyo, république na conservateur. Ko pesa titre te, ko pesa numéro te, botika yango tito ko silisa makambo ya muzindo, bon to yeba banani bazana droit, banani bazana droit te. Juge a prononcé jugement ba signifier ba. Mais tala ba ndé ba tomiwa. Ba boyi na bango zuzi. Oh, mukonza mboka zoloba état des droits. Et ça va concept mi balé. Et ça état na droit. Biloko mi balé. C'est-à-dire l'état. Et ça les sanga ya mboka, et ça la population nango, et ça la mabele nango, et ça la makamu nango, et ça la reconnaissance na mboka papaya, et yebani ke eloko wana ezali état. Pour bisonner tout ça la décision judiciaire, tout ça la jugement, tout ça la arrêt, tout ça la exécuté, tout ça là. Donc tika batuana, et ça association de malfaiteurs. Oh basalaka balingi te état de droit au président so banamboka balingi ba neango balingi réussir ba néantir yango. Donc longwa na ngambu wana pona ko salir mukonza mboka te ona ngambu ya batu mabe basali yango mingi na république kotoleka na mkola lelo ba misu bana ba 200 parcelles ba misu bana ba 300 parcelles batu wana o ba retrouver wana batonda kate. Alors yango jugement tant ba prononcer balobi ke non ba coutumier ya clan ngwa na cadre ya droit coutumier na bango oyo bayoka na Taylor baza na 2 hectares na bango mais eza pasi potokota poto jouir na 2 hectares wa 2 hectares on tire na bozote non nous tozoate mais nda procédure ya état de droit ya mibeko ya mboka tribunal greffe exécution a quitté aye ko exécuter jugement pour jugement ezaka jugement ezana arrêt greffe équité parce que toujours qui ba résistance moi to ko na ko peso ba détail surtout te moi ko kota na kati ezate le tribunal a décidé qui avec réquisition de force auto sengaki ba kitinde ba ko installer biso balobi boye mibeko amboke lobi boye mibeko amboke lobi boye toutes les décisions judiciaires sont prononcées au nom du peuple congolais mais l'exécution est faite au nom du chef de l'État. Donc dès que ça boye ba greffier on a ba ko installer biso et ça des chefs de l'état ndé muto ya ko installer biso na kati ya état de droit bango ndé bazo représenter chef de l'état pour exécution ba décision judiciaire nyon surtout ba exécuter na kombo ya mukonza mboka na minute on est to fandi boye toza très à l'aise parce que chef de l'état ndé muto a installé biso na ba droit na biso ya 2 hectares na biso au tozwaki auprès ya société Taylor na 10 hectares au ba pesa ki mukanda nango ya installation yango eza tribunal greffe et exécution nde ayeko installer biso donc toza très à l'aise mais tozo kamwa ezo sala biso pasi tozo kamwa oyebi tango batu mibale bazali liboso ya zuzi période on babenga ngo période suspecte autorité administrative azali sous na pouvoir te tango zuzi déjà aza saisi tant ba parti bazo samba déjà devant zuzi autorité administrative akoki kozwa mokano moko lisusu te kino zuzi ako prononcer jugement ya ko sa nini ko landa kaka jugement wana ndenge zuzi alobi parce que na pas na biso pour le moment to sa mikanda mibale jugement na arrêté sikoyo na jugement na arrêté administratif ou ya autorité administrative na décision ya juge
o eza likolo eza eloko nini pas journaliste o eza likolo ndenga na yebeli eza décision judiciaire biso toza très à l'aise toza na décision judiciaire toza na jugement toza na arrêt ba exécuter ngo pe na kombo ya chef de l'état toza très à l'aise yango na pona koloba boy tozo kamwa papa na moni ngo précédent ngai solo toyoki un certain Roger Tshisekedi bakati masolo ya Oasis biso tanto yeto kiti na terrain toluka toujours koyoka na pato ya komona bino bato yo toza na problème toyoki lisolo ya un certain papa Roger Tshisekedi eza ndeni ouais papa Roger Tshisekedi aza papa na biso mais eza na bato mususu bakoya ko expliquer makambo likolo moya yeba mozindo makambo eza te papa Roger c'est notre papa nzela wana oba memayo wana eza nzela ya bato lokuta bato wana yo yebi bango bato wana bango nde bazalaki na république otroleka oyebi bango bien biso ne sopeto yebi bango ba pratique na bango na lolenge na bango basalelaka baza na objectif ya kobebisa état de droit au mokonzi mboka azoko prôner or yo za papa na biso tango mwana mokonzi mboka chef suprême ya république démocratique du Congo tango prôner le bikeno état de droit eza na libota na yemo mabino nde faut soutenir l'état de droit oyo mokonzi mboka zo prôner au lieu que bokene ko courir sima ya bato wana bakosi donc avant la carte famille ya chef de l'état mais asa papa leki ya mokonzi mboka bon yaya aza yaya ya mokonzi mboka azali yaya ya mokonzi mboka papa Roger Tshisekedi oui aza yaya ya mokonzi mboka yaya mokonzi mboka ati okote na salite okota na salite wana te bato wana bazalaki na république outi koleka musana bango wana na mboka oyo babengi état de droit yambo mokonzi nyonso tout a posé acte to asala likambo to azwa décision il faut consulter mibeko ya mboka n'état de droit ezaka bongo ezate que non okozwa ba décision na ba explication ya monoko te likambo nyonso oyebisa yo il faut consulter mibeko elobi nini pona matière oyo ezate que okaka la veille ba explication na monoko ndenge ba uti ko commander biso awa papa kulutu to uti ko souffrir na république oyo toleka babotoli bato babiloko na ndenge ya kosakana te ekoma ya bango mais sikoyo mokonzi mboka alobi keno état de droit botika biso to revendiquer badroit na biso na kati ya état de droit alors bakoya bazoya koutilize yo mpona kosalir kaka kombo ya mokonzi mboka mais bato wana ntango bato baza na zuzi a prononcé jugement yo kozwa décision administrative mpona nini nazwa lowa neti exemple bango bazotambola na arrêté signé par le ministre de l'urbanisme Pius Mabio. Mais arrêtez monsieur César, c'est pas signé à l'évolution de la prédécesseur. Et c'est cinéma déjà. Et cinéma déjà. Bon, on signé sur un balai. Qu'est-ce que vous savez? Ça va les copains, pas bon, ça va bloquer. Pour pas le comment vous bottez la biloco à pour pas se battre. Na sans soin. Donc et ça passe ma casse. Pius César oui, ma casse n'est pas. Donc bazui papa Kulutu, le quoi l'appui. Mais papa Kulutu. Yambo okota na bapui oyo il faut za okota na bapui moko ya propre na départ azala na yete baziyeka po tozalaki biso nde tozalaki na ye na bande uzaki na ye tozalaki na ye alan asali biso coup de pouce alandeli biso pe na bato bana droit mais to kamwe na suka babaloli ye akoti na ngambo ya bato wana ya ba faussaire wana oui to kamwe papa Kulutu kokende sima ya bato wana te zalaka ka sima na biso ndenge ozalaki na biso badakala biso pe toza bayo papa biso toza na yo to bana tokotika pete yo zala be sima na biso tika bato wana mibi parce que droit ezane na ngambo na biso pour biso ne toza ba décision judiciaire toza na jugement toza ba arrêt toza ba exécuter toza tout ça là donc tika bato wana eza association de malfaiteurs au basalaka balingi te état de droit au président zo banamboka balingi baneango balingi te réussir banéantir yango donc longwa na ngambu wana pona ko salir mokonzi mboka te wana ngambu ya bato mabe basali yango mingi na république toleka na mkola lelo bamisu bana ba 200 parcelles bamisu bana ba 300 parcelles bato wana o baye ko trouver wana batondaka te bazanango kisasa mobimba Congo mobimba même place à ba généraux nozomona bango bateki ba Pius bateki mapango Pius même ministre ministre Pius Mabwilo oui
bateki mapango kuna bangona ministre affaires foncières Sakom bateki mapango place wana là ça combien de choses oui et ça groupe na bango ba voler et ça ba parcelle na bango bango ndenge poser nga question ba généraux ba généraux na ba vanda ba sala bongo c'est ça bango kaka ba acte au moni bazo sala wana ba sali papa leki ba bani na lukuta ba bimisa papa leki po ba salir après bango ba okima ba bimisa ne papa leki papa kulutu grand frère na mokonza mbo oui oh ba bimisa ye après ça bango ba lobeza biso tezaye après ça bango ba kaboli ah mais grand frère père mokonza mboka papa to tchepe fondation kuna papa Roger Bilo Moussofo vous allez très prudent toza partenaire na fondation o ezali wana ya mwana mokonza mboka toza partenaire na biso parce que atali mikanda na biso toza nango batali ba jugement bare à moins que toza nord na état de droit il faut quand même accompagner biso yango toza ba partenaire na ye pour makambo biso to kana état biso na fondation akosala musala malamu kuna to pesa espace ya bien o ça eloko pona Congo oh na on dirait que l'histoire mboa simbo na comprendre te donc fondation eza moi na mokonza mboka oui oh bino bozo partenaire na biso oui partenaire na biso oui mais maintenant bayi wana mususu wana ba bendi papa kulutu basala sous partenaire abundi saso mwanzoka biso to boy na biso conflit bango ba bata conflité ba pius na banande baza bata conflit ya muibi ba mibi na on basala ka bangi ba kotsa ngona famille ba to basala désordre. Excellence Pius Magwilu, papa ici que vous allez, au lieu de bateau cité combo na yo, blanc a bossé la bien de ça la salité tant qu'il m'a père de famille, tant ban la Bible. Na lolen mulendo. Dérange aussi. Na lolendo nani? Ministre Kasso nani? Molendo Sakombi. Ministre Sakombi. Boza cité la fois passée na salle qui dossier mais toujours les mêmes ministres qui cité. Les autres sous-ministres Molendo Sakombi azongi susu na dossier moko boy. Na habité mboka na biso soki ba politicien ba linga na population congolaise. Tala mutu lokola ministre na biso ya affaires foncières oto teka mabela bato kuna na libanda mboka mais oui mais nazo kamwa na l'état de droit autosali chef de l'état soit zo mona bato wana te bazo bomba mboka Pius wana grand voleur ministre na biso lulendo grand voleur mais si mabela Congo bazo toza na état de droit excellence excellence yo sozo yi babiloko batuma ni saute l'état des droits non aluka mboka na ye l'état chaki wana po abongisa mibeko mboka babiloko ya batu babite zwango komisango ayo non lelo to tanga ba généraux ya biso ya République démocratique du Congo baza wana baosa la mboka mais soki lelo ba généraux ba koti wana ba zui force wana isa bango na ba arrêter lukuta ta arrêter baosa la lukuta ba okesimsa nani ya chef de l'état mais oui mais balingi président bazo bomba partout balingi batia ba conflit balingi tango tia baza mibi makasa après moi balongi maboko tala ba bantina ba batiki yo na salité bango balongi biso te ezaki ye batia komona non ngai nazolo ba parce que naza na kati ya mukanda oyo tozali o l'état congolais à cité à Lingwala base logistique république na mais c'est Taylor et Sili na komba ministre tengai tozo tala mibeko na biso ya l'état na droit na biso autobi état de droit na espace na bino ciel ouvert quand ya bato bakatana misapi ndeto clôturer édition na biso pona mokolo lokasi biso totonda lukinzu totika kabino bongo te 100% tolwa merci na patience ko bozala nango tango nyonso kotikalaka liboso bitando ikena bino pona kolanda magazine na bino information générale tolobela Congo la biso édition na biso mokolo tozali ko dédié yango na honorable Paul Bindu Musamba le véritable le vrai les papas social ya solo les PDG ya site touristique Pacific Palace kuna na commune na Monga Fula na quartier Mitendo koti kuna netika ozana kati ya Ottawa tika to pesa merci na Anne Blanche de Marie Motonzambe évêque Thomas Mukadi Gilles Thomas biso basali ya nzambe pene na yo tozali toujours kobele la nzakomba pe mafuta makolo makoso pene la biso soki mosala oyo salami kitoko boye bo pesa merci na samzo la beso tatel benaswen o azakina sima caméra na montage Coaching Njanja pe Crispin kwa diambo bango basimba ki mona denga mukete et bisa na biso mokolo kumamaki na mwasi ya pembe Clara Sasa oyo azalaki assister na Lydia Ngunza nyonso oyo esalamaki sous supervision ya la douce Nelly Mapangulwa
Beto Tudi Vava. Édition epesamaki na site touristique Pacific Palace. Polidolobela oyote. Ni oyo ngai jani bafinga na sali te mpona lukela bino basango.